patiengo atakundi mapatinetego oyo patiengo moingo atana patiengo atakundi mapatinetego oyo patiengo Matondo bandeko balandi ya émission Bayindo bola muka mboto mabota mabino mbote na bandeko yonso bokolanda kabiso awa na République démocratique ya Congo mbote pe na bino bandeko yonso boyebi kolanda biso bongo libanda ya mboka na nzela bongo ya internet pona mbala yoko lisusu to meseni koloba émission Bayindo bola muka ekoyaka o mabota mabino benantina se yoko koluka kozongisa conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo tango robeli conscience lelo bokamwate bomoni ete to bandi manaka na biso accompagner na mindule sokoto kolobata lolenge wana mpo nini boyoki lindanda po nini manaka na biso bandi lelo na lindanda tango torobeli kozongisa conscience ya moto moindo awa na mboka na biso tozena bato basalaka mosala ya ntina kasi bakokanisaka bango bakosepelaka na bango betango baze kosala mosala sima ya bomoi na bango bakobosonaka bango lokola lokasa ya kwanga bakobosonaka bango lokola lokasa euti na nzete kauke kwei tango mosusu kutu lokasa euti na nzete batia yango na se ya nzete pesa molia na yango nzete mboka ya biso bayebi kokanisa bato te reconnaissance ezete na mboka ye bato miike lelo mokili ebosana tokokanisaka bakufa tokokanisaka babulungana nzoka bazeko bika na ino na oyo mokili bato mosusu bakomi kolia na bakombo na bango bato mosusu basalisa bakotisation na bakombo ya bato ena metango mosusu bango na ino bakota na se ya mabele te tala na ntina ena lokola bayindo bola mukeze mission ya koluka kozongisa conscience kotombola lisusu ba valeur ya bato nde kumbaki biso kokenda kolukela bino bato yebino bobungiso makanisi kasi basalaka tango ya kitoko na mboka ye pe baze kokoba kosala makambo ya ntina na mboka ye kasi mboka yango ekanisaka bango mboka yango yebi bango ekumbi ngai na kokenda lelo na babiangami na ngai ya mokolo mo lelo na loboko na ngai ya mobali mama vonga ye bokoyoka bango bakoloba bazete lelo na scène musicale baze kokoba kobete mindule pe papa yosa lindanda kitoko ye boze koyoka ya tata yosa ekamwisi bino bato ye bazalaka ingeta bazalaka na bango nde tokotambusa mwangonga ye pesa meli biso mokolo mwa lelo mama vonga ye mbote boni pe bino santé santé za mana mukande roza romona merci ningi toka mwenzoka mama vonga ye bozalaka te lelo na mokili me bato ya mikili ya poto bayebi nengo vonga ya kufa kala babosana bango pe balobaka batinda pe bacotisation na bango mokolo ya enterrement nayebi te soki batindaka na famille nini ya vonga po mama nanga za baboto bazali bayaya bazali namona eloko yango ta mosusu elekaka na ndenge ya moyibi ndenge bato bamesana koyiba na kombo ya moto ndenge nakufa te naza ya bomoi en forme bien santé ndenge ozomona mama vonga ye en santé ndenge biso na bino bozali komona nakei na loboko na ngai ya mobali tata yosa lindanda loboko oyo bato bayokaka boni pe bino santé na ye santé kitoko zana ngai bito zana biso bien bakamuzana malamu wana babavunga ndenge bomoni biso awa tokotaki na studio tosali banzembo ta kitoko nga na kombo mfumu dimbango ah bon
bobetaka lindanda ti lelo tobetaka ngai histoire na ngai bon ngam na forma madino histoire na monene o quand même esalanga mpe fier parce que obimisa motu obimisi motu mpe motu wana asalaki renommé moko international mpo na ngai mpe esalanga fierté bosimba yango tokozonga epai na bino bokobeta lisolo ya parcours na bino na nini ekumbi bino te lelo bolobi bobeti mindule na nkombo ya Fumuki Mbangu na zongi na ino pa Nengo Avonga ye so vrai lelo bato batali bino mpe bakamwi bayebaka ntango mosusu bobulungana ndenge tolobaki na motu ya masolo na biso kasi tolingi na ino bozongisa mpe bilenge ya lelo bato mosusu balobaka nga nayembaka lokola Avonga ye ayebi na ye mpe Avonga ye te ntango mosusu ayoka na baradio Nengo Avonga ye mama Avonga ye abandaka ndenge nini abimelaka wapi te aya kokoma mobeti mindule oyo mboka oyo yebaka bomeka na ino na mwangonga moke kosalela biso etamboleli ya bino ti bokota na scène musicale. Merci mingi papa nga naza na kati ya libota ya mama biso abota biso 6 naza 3e naza mwana ya mapinga ya mboka oyo mwana ya soda. Alors mutu nyonso abimaka nsima ya moto moko boye ngai naza kolaka lokola bana nyonso na kati ya libota na ngai me nazaka kolinga koyemba na mongongo yango ndenge esika ewutanga mpe nayebi te esaika mabongisi ya nzambe ndenge atindaki nga na mokili koyemba kitoko nakutanaka na epompo oyo aformaki mpongolof ntango bakabwani nde mpe epompo aforme ngai yango wana en tout cas histoire eza molai so tobandi koloba ndenge ezalaki eozala pasi ata 2h 3h du temps eza histoire oyo bokosepela nango wana ezaka mpenza émission mobimba mpe esepelisaka bato mingi me popolo bokutanaki na ye wapi po aya popolo wapi tokutanaki na ye a partir ya Shiko Mawatu azalaki mpe kopesa madilu banzembo na kasi aza na Canada napesi ye mbote mingi ye mpe ya papa na ngai ya liboso ntango azwi ngai ayoki mongongo petit oyemba danse ale akomi omema ngai na barépétition bakoke jazz baniwananaka mwana akomi omema ngai ale tosali bandi moko bo na bana bandale amemai ngai na orchestre moko na Shilwangu wana epa baviki napesi bango mbote mingi ameminga kuna ntango nazoyemba mire bato bamati air wana moins de 20 ans donc yemba mpenza ezokambisa bato tosali cassette Shiko Mawatu azwi cassette amemi epa Lukezo Lwansi akufa que son âme repose en paix ntango Lukezo ayoki kaka bwabi boya na petite oyo balekisi nga na chronique musicale leur wana naleki na chronique musicale enirisi mokili boyo abonza kwa moni abengi kana na ye na abengi ndeko na ye pompolo wa nalandi petite moko ayemba danser ndepe baluki nga pendant 6 mois jour mosusu tovandi kaka na ndako mama azosaba misala bazobenga Avonga po eza komona nga mboka ya koko aboti tata na nga ndoyi na ye nebisi mama ta mosu ngai natalaka Shiko Mawatu yo na ye oyoki na radio ti bazobenga yo Ashiko azwinga basoli na père na biso taka soda nazaki olenga mokolo yango Shiko bazwinga toleki na télévision des jours tokutani na pompolo wai tofandi bo moni immeuble wana tofandi na sele wana ezaki sika tovandi mutu moko Shiko azopesa kitana naza kointerprete na yemba bansembo ebele pene ya mongongo kitoko mutu moko ayeka bo alati asoya bolo abonza kwa ye oyebi pompolo wai nayebi na ye pompo te naningaka ye kaka nayebi nzembo na ye abi ye wana wana azolia misapi boye soni mpe mwa ye te silwa toleki émission moko na papa bolo abonza kwa ntango toleki sikoyo émission epopo atiki voiture na secrétaire na ye kobanda mosani ye akende bacourse na babus a partir wana nakomi otambola nsima voiture na ye na lopango epompo abongisaki esika evanda mpe ntango aye tobandi mosala
parcours nange eza molai me nasali yango en bref. Mais est-ce que ezalaka facile koya koremplace mongongo oyo ekumbaka bato na paradiso soko tokolobata lolenge wana ya Pongolov bino boye nsima na bango epompo kabwani na Pongolov Mama Vonga? Est-ce que ezalaka facile? Est-ce que bokonvekaka mpe bato nsima ya Pongolov? Na sens nini omoni epompolo wai don na ye soko akutani na voix angélique asali yango ezalaka réussite monene parce que mpe mpopo bachanteuse baza koya ebele baza koya ebele mais atalaka oyo en tout cas ngai ndenge omoni nga papa yosa ye wana naza na mutu oyo ata opesi page oyo opesi oyo baloli page oyo lobile na koya na oyembelongo na mutu. Et puis tant ya musique ndenge ezalaka bazobeta musique entrée ya musique en tout cas ezaki likambo ezaki ezalaka nanga na makila banda bomwana ezalaka kaka likambo ya promotion ntango tokoti studio na RTNC studio ezalaka kuna ya basango na RTNC likambo mpe ezalaki télévision moko yango mo tozwaki chance mingi mpo na télévision moko un mois okoleka 4 émissions 4 nini oyebani kaka mbala moko. En tout cas na markaki banzembo esalaka succès makasi nakomaka moto akolakisa mosape kino lelo. Matondo Mama Vonga ye yambo tozonga lisusu epai na bino mpo tokoyoka titre oyo bosalaka na periode wana esimbaka mpe mboka lelo bandeko bososola yango bayindo bolamuka aze na baspe yonso akolukaka bekolamusa makanisi ya bato. Mpo nini biso bayindo reconnaissance ezete mpo nini toyebi te kosimba bavaleur moyindo atalaka be présent tokokoba bongo te wapi. Papa yosa awa na ibandeli bolobi bino bosala madilu me bino po boya kokoma kosala madilu lelo ekamwisi bato ebele tango bayoki ke le vieux yosa moto abimisa madilu ekamwisi bato me bobandaki na ino ndenge nini na mwa mokuse pe ndenge totamboli na Mama Vonga bobandaka bino moko ndenge nini boye kokutana na madilu ndenge nini po bobimisa bango? Kala ndenge mama alobaki musique eza drôle fo kaka mutu moko boya bimisa yo po bima yo moko boya fe nayebi te ozobeta obe mutu akoyoka yo nde mwa mutu moko aza na expérience mpe amemi ya mpe to azobeta bien obi azoyemba bien amemi ye quartier na bino aza mwana ngiringiri vie Samangwana biso na Yakata Samangwana na Makanza tozwaki lokese moko ya tozolokitala biso ka ndenge wana quartier ya yonke bere moko baye kotala biso sikoyo Samangwana akomi kozwa ngai yango repitaka na ndako na ya sepela na ngai mingi polo na ngai doite na ngai aleki badoite ya niko doite ya bankifano ozomona wana ngai azotanga na ngai na académie de beaux-arts ekomaki ngonga moko Rochero akenaki vano na poto kosala balina nalingaka kende nalembi komokola bandeko alo atiki bamisie nyonso akekaka na givano na fogisi akosaba miso aso bamisie batikali sikoyo Sam alobi na Roger menga aza banzembo na fosala nzonzinga me kosala nzonzinga zoli tokobeta bona na peti mponga na akademi na koza beta kaka soki boyoki peti wana mokosepela na ye moni place nga na ya koyeba jour amembai nga na ya koyeba na soki na komona bamisheli sala nga sengo omona bato bazosali bato bakombo soki aleki na balabala bato bazolanda naokuta na bato wala bamisheli no bana ntosa bango nyonso kuna pesi nga gitare na banoko na nzembo Sam na beti bo tout le monde bi d'accord bande mosusu moshina asali solo bande mosusu kana asali solo nzembo nga na beta yali ya Sam wana makambo libala makata mokolo ya poso bakata nde samedi à partir ya wana nde baye koyebaki garçon moko bolero akomnaka ejosar garçon moko josar terrible gitare lokwa baniko lokwa bagivano vanda orkestre givano alongwaki diamant bleu orkestre lere kokufa lokola givano akendaki na fiesta nationale
ya brochero kuna bango fale baluka solise bazwaki solise moko me esimbaki te alosamake pa edeni losolo parce que patron eleki deni losolo wana deni losolo daka bino boyebi ete alaki motu moko aza kosala pa président Mobutu donc azalaki financier deni losolo ayaka te boyana le ayokisi bango badiske wana te boyana ye abesi akolinga mpe nalinga ata beta musique baya koyibanga na académie de bosa bayibanga na bavava wana baleka roger ezedi baye bayibi ngai ti paya dini loso na gombe kuna iye pa bon ça va te voir biloko bitaki na sama ekoyebisa biso aba fo kaka yo moto koremplace ngivano na diamant blanc ça va esiki ezaka mosala eza mosala kwa mosala nyonso kozwa mbongo nanga mi papa na makolinga te tutu naza kobengisa papa na bino sika sikoyo abengisa mpe papa na biso aye apesa ye mbongo ape apesanga mbongo kotika na tika classe mpe na libiki mpe bikeko mpe natiki yango nakote na musike wana kotakonta kotuso esili tobana biso mpe bien talaka borkese ebumelaka te maladi ebandaka na biso tokabwane le tokabwane kaka René Morono mutu apesaka bimisaki mobulu akufa René Morono bon compositeur mutu apesa bakeli na batabule banana tout ça falanga na sanza ekomona te tout ça c'est René Morono grand compositeur aye komonte groupe ye na Sambu Bakula oyo asalaki orchestre Géo Malebo bon nde basali nzonzi wana bekosolisenga anga mpe na monte foto ozwa nani dile de lumona wana dile toyebanangene na diamant bleu dile de lumona oyo empire bakuba lo wana maka empire bakuba te tokomi na diamant bleu tokomi wana mpe tosali diamant bleu ete kosala nzembo bayirondele bolingo na yo ememelanga te na mapeka o mama nakosuka wapi tosali banzembo na ye kosala succès ngai nakobima na bajeune pour jeune tuta bato bamona ngai sikoyo nakomi solise na bato suka na yango volcan betoba bamusicien african jazz balongwe bakabasele badamaso bakuka matie baroli balex balongwe bachanteur wana lero balongwe basali orchestre volcan betoba balaki na soliste vieux damaso grand guitariste mais bino basali révolution mais yesusu na kati ya révolution lero bomona ya ne concert te a défaut tozwaka peti wana desaso wana pourquoi aza na bato ateka wana tozwa ye les plans vie matiko kaya te na ndako danga na kombi na bango lero moto azopatrone bango mbadelo tete moni bato Mobutu bazalaki na bien simi na bamusicien ozo bapatrone mingi bamusicien bamiminga mpa ombone tete moto apesinga mbongo pesinga bilamba tutusa kokotela koteli na volcan betoba te kosala voyage te este nyonso wana te bauganda barwanda baburundi na uganda tokosala 9 mois orkesi kokufa ekufeli na Uganda sikoyo yozonga kisasa wana nga mpe le plus petit nga bino mwana koumela te babo paul toko basali nani oyo orkesi oyo bakina badino mokwa na bajoski ya bana yolo continental basali orkesi continental lobo paul aki moto na nga abi te sala tozonga serpent azobeta na ye bien mais fo yozala mpo serpent alaki mpe misolisa docteur Nico bamise ndamba utaki pa docteur Nico lokola bajoski basangana babo mpo tusa bakosala yango obeta kitoko makasi mpenza bon le na beti moto tina ye buka bakote nyonso bitume osalama na leka baorucuru banene tusa na leka wana tusa na komite buka na goma nazwi avion Kisasa nga moto aliposo na Kisasa ye nazwi Kisasa mbala moko na vandi fogisi ekozwa nga na bandi korepete pa fogisi pane na onokuta na Jean Madine l'orchestre le peuple fiesta populaire il y avait Fogis le grand Missoli soit attaqué troisième guitare pour toi betaka 3 guitares solo accompagnement na basse alors Fogis ende na ba Nico ndi Fogis a okota 4e guitare il vient Fogis si vous avez la porte se sentez comme bien la pesi mbote à trouver Fogis ti mana ma vient Fogis ba petu ba bien mwana Jean adino polema dila mona ngabe ape fanatique nanga polero na ezotala bisule tuzobeta ba diamant ezotala ça bien na sepela no to ça to comme les camarades ne futu atinga ndako pa nanga
mais avant wana dilo ayaki na ndako dilo alobi nanga noko tozala banzonzingo tosala banzonzi bamisa rochero balingi na bango kosala nzonzi te parce que rochero apétition akosala nzonzi nga longo na orchestre lo sesika molenga adécide ye banzembo na efo ebima kaka yango wana yo fo betaka solo batiki nga banzembo na répété ti esili tokokutana esili biso nyonso place nde nakomona pepe kale namoni papi tex ti dilo nayebaki ebandakana ane tobandika enregistrement kuna te kosala banzembo lele nazoki à partir de banzembo lere ebimi siko tokobima susususu donc si biso nyonso en tout cas banzembo na ebimisaki biso à partir ya wana makambo mpe ebeli kaka te ale te tokosala bakuba mayobi wana na original bakuba madilo alaki te nde tokabana babebe kale nde nga na songe na madilo moni na zwi jean olebe komele makambo otantise ekomi jean wana mwaitayi baprenom e mobutu apekisi ye apesi nga josar ye jean atekisoko jean bialo nga bialo ezosoni bien te nokutaka madilo mpona loka twaki na dilo ko dilo ake yebade na bampire na bakuba wana bampire bakuba te na bakuba wana banzembo so kosala succès mingi ake ya dilo pepe kala so compose mingi te même texte yaki banzembo ya seske monenga na banzembo ya dilo kosala succès makasi loka tokabwani nga te na batise kaka pitu na kombo ya madilo dilo kuta azwaki ngai nemi noko nga bite totikaka po saka mwa mvumba donc dilo bino babakisa ngo madilo nga na bakisa madilo soki ekoma bapleur donc madilo donc na biso kombo akolela non kombo na eli bialo jean nga nde munataki kombo ya madilo ozomona tobana biso mpe bien tokebeti tokomi point noir de tozongi tosali banzembo esali succès banzele kolingalingaka yo nzele wasala remix wana beti na baniboma wana eza remix mais original nde biso tosalaki yango ti après wana toke gabon orchestre liboso ekomaki na gabon ya bagene na libiso ozomona tokomi kuna mpe tosali succès zongi madilo alobi noko fo tozoloka banzembo si banzembo asi bimi osala succès tozela teki succès wana esila ngabi toza na raison na tokati contrat alors pires leka bombenga asepelaki nango te tokata contrat tozongi pires ale azongi lisusu kuna na gabon parce que comme instructeur ya musique congolaise na police biso tozongi mpe tosali makambo to esili makambo mpe elaki nango bien tosali nga na madilo tosali 7 ans tito kabwana na sena tulobaka na 77 nde tokabwana na madilo tukabwana wana mais tokokutana na biso tukabwana nga natikali nameyi kobundabunda me talaka bainstrument te mokulu nayi kozwa bachanteur mosusu mpe bakoyeba bino encadre bango bien baelba wana elba oyo bana oke elba kipa na ngai ayawa korepete mpe alanga tozorepete tosali mpe bainstrument na elba mais lokola bainstrument alaki te elba te elba ke braza akomi mpe na braza akokota pa yulu asali mpe succès na ye na succès wana yango nde babendaki ye aya na bana parcours na manda matondo wana ezalaki maloba te wana kuta vent wana suka nango nde tokabwana madilo kaka mpompo atindi bato paya na ngana non moni place wakoyebana mavunga babengisi nga te yaka te tokotosoli bayaka na natiki orchestre na maboko na yo po lokola soki responsable fo orchestre nge na maboko na yo tovanda biso mpe bien totravaille bien tozokende batoli ezalaki ngulu donc zonga lobi toke lobi tozongi baloli tona baprésident tozokota na ndako ya président lokola donc su mama na mama bobila meyaki likambo mosusu akobenga mwana ye biso vraiment yaki eloko moko yaki ya présidence mais tala kaka impompo na mama ekoputana nde bakabwani ye mpe alobi anga mpe mwana tika yali te tokontinue na biso ti lelo tokontinuaka tokontinue tokosala mpe banzembo na bashiko nzembo tosali na bashiko nani o te oyo ya baproduit wana soki bombanda tokosala na bandota toza ti lelo tozalaka na biso
biso ba musicien toko swana biso me lobby songa biso bala na biso te e banda nango kala ko swana mais nengo vonga eto ngaki yambo to évoluer na masolo na biso parce que bokoka ko beta titre moko bato bakoki ko se référer na bino o penze za identité œuvre d'esprit ya nengo vonga ye o yesimbaka mboka oyo bato batia kantina to bandaki enregistrement na Epompolowai fait Epompolowai to saka presque 4 titres bapanzi feti na cause de la promotion Moalei Ekebe Ekebe si to ça 4 titres alors na ba titre wana na cause de la promotion de vraiment etombola kinga makasi ezalaki premier bureau deuxième bureau troisième bureau na ko sala kapela ya moi le Congo yangonte kutu bande ko balandi baze ko zila penza soko loboko papa yo se ko accompagner bino kaka gamase lelo bolingo nalingi na yebananu lelo bolingo nalingi na yebananu wana dikolote lelo bolingo nalingi na yebananu 7-7 c'est à 7-7 voilà lelo bolingo nalingi na yebananu position oyo tiakanga soki premier bureau nasali d'accord soki deuxième bureau nakose la promotion soki pe troisième bureau nakoregrete vraiment esala rien lobanoki nakende komba kuna la vie ya se papa esuka se naliwa lelo bolingo nalingi na yebananu position oyo tiakanga soki premier bureau nazali d'accord soki deuxième bureau nakose la promotion soki pe troisième bureau nakoregrete mabala mingi komise lelo bosala matematika perdi gagné koyoka soni te nalingi na yebananu position oyo tiakanga soki premier bureau nazali d'accord soki deuxième bureau nakose la promotion soki pe troisième bureau nakoregrete vraiment vraiment alors nzembo wana ekartonaki makasi nzembo wana ematiaki nga papa alors nzembo wana ezalaki ntango bobila da ozalaki mpe promotion te azalaki mpe mopanzi voilà ntango babali ye mokolo yango mobutu ayambi biso na salon na ye tofandi vola bamusicien atuninga vunga yango nzembo oyembi oyo yemba nano prophétie penza oyembeli yango mama na yo te nga alobi nayembi kaka mpo na basi nyonso ntango mosusu azalaki premier bureau deuxième aza troisième azali opeta mosusu mama ya liboso bakabwani na papa ya mibale amati wana azwi promotion nde sens nayembi mpona bamama nyonso etombe mpe mama na biso azwi ebonga eza mpe lokumu na répondaki président de la République bongo nengo avonga timbre na bino soko moto akangi na ye miso balobi pongolofu ndaza koyemba eske ezalaka na nzembo moko ya pongolofu oyo bino mpe bolobaka te awa mpenza na sekusi pongolofu ezalaka presque na banzembo mingi omoni nga nayaki na voi na nga oyo tata mokili atindanga na mokili oyo nzambe atindanga na mokili voilà voi na ngai nayembaka voix de tête te nayembaka na zolo te nayembaka soki ndenge nini te nayembaka lokola nazoloba mpe nasufraka te eza mongongo na nga oyo nzambe apesanga
ata ndenge na koli boye eza kaka lokola mwana moko ya 15 ans eza kaka bongo. Alors na banzembo mpongolof nazwaka presque tout parce que tozalaki encadré na même maître epompolo wai oyo ayebaki komanyola mingongo ya basi. Alors nayembaka nzembo nyonso ya mpongolof bien esepesaka mpe bato. Tokoki toyoka extrême moko ya eloko moko ya mpongolof ya moke elamusa lisusu bilima okati ya bato. Alors nakobanda nzembo presque début na ye oyo abandaki ebele bayebi nzembo ezalaki composé na epompolo wai nzembo pas possible mati titre nango yango wana. Mike nazoki na motema basi bamonaka o makifu soki mobali ya boyi o soni o moni o soni o. Lelo yo namoni nandimi bapasi mobali nga napesa nzoto pe motema e aboyanga likambo nayebi tina te nakokufa e moni ngai nawa o motema e pasi e mosala tokendeke tongo nyonso nakumba bolingo nasakame mpe motema kombo ya mati ekoma yanga posteno makivu masia mati. Na biro ya mosala nazali secrétaire nakoma tango nyonso mikanda ya patron nabosana kombo ya mati nakomi na kati ya mikanda ya makambo pas possible. Naza ndoto kwendeke tongo nyonso nakumba bolingo natia na kitunga e nakoma na ndako nalamba yango na nzungwe motema pasi mama ingai mao biloko natanda na meza midi nyonso nakumba bolingo pe nasopi na kati mobali abosana mosala na se ya sieste mobali alangwe la mulwe ingai mao Vraiment makanisi majongi biso awa na ndako ya mosala. Alors qui première chanson en pongolof ebele bayebaka ngote ezalaki nde pas possible mati esalaka pe succès makasi bamama mpe basepelaka nango mingi. C'est ça. Matondo wana bokala wana etamboleli ya esika yonso touti na mama vunga ye mais lelo bosali album oyo ezeko lakema o ezeko zila bato boyembeli Fumu Kimbangu ba motivation ezalaki nini? Mama Vunga ya yembi bolingo mama Vunga ya yemba o ya yemba ba déjà me bureau promotion lelo akanisa yemba Fumu Kimbangu ba motivation ezalaki nini? Motivation ezali na sens que Fumu Kimbangu ye tata mokili atinda ye mpona biso bayindo awana mokili ya nse. Très bien. Alors monene na ye biso moko bayindo toyebi monene na ye te. Vraiment. Alors ba témoignage na ye toyoka pe na tango na kala biso pe tobotamaka te tango mosusu tango toyoki ba témoignage wana mais ya azalaki penza o nzambe atindaka ye mpona koya kobikisa biso bayindo kasi biso tososolaka te na wana ekamusaka biso ebangisaka biso makamwisi batie mutu na tono basude ye babwaki ye batala boye wana bimi lokola nga aza mwana suda mama na biso betaki mwa lisolo mpo bafandaka na kamba nzangungu bafandaka abi bakangaka ye batiaka ye na boloko
bakangi bakokengela na boloko na mbanza ngungu mama biso azobetela nga lisolo ndenge wana mpo natunaki mpe ye motuna batala ye kuna na manganga azobima porte yango oyo batiaki Fumukimbangu bakangi bibende na bamindele bakangi mpo abima te batala ye kuna na manganga azokima azokende te moto alimwe boye alors na nyonso wana tozalaki na oyo ya biso moko tata mokili atinda mpona biso bayindo nango nanga na papa Yosa etindaka biso mpe na nzela ya Fumukusu papa Kusu toyembela ye nalobi boye bayembaka na bango Fumukimbangu bayembaka Kimpavita Fumukimbangu mingi bayebi bozindo nango te omoi lokola biso toyebaka bozindo toyebi bozindo ya kombo wana yango wana esengaki na biso tosala nzembo to honore pe oya biso prophète na sens wana non très bien oya biso prophète to honore pe ye na nzembo bayoka pe mama Vonga ayembi pe kombo ya Fumukimbangu vraiment mais na bozindo nango na kolanse te Kimpavita Fumukimbangu te na bozindo nango nango bandeko balandi wana boyoki na monoko nengo Vonga ebalantsa Kimpavita balansa Fumukimbangu me bango barobaki bakoyembe bongo na bozindo nango yambo tokota na bozindo ya oyo mama Vonga yeba yembeli Fumukimbangu papa Yosa nalingi na bomema nani no bato na bokaleloko nini ya papa Yosa oyo asala eske étant guitariste bokoma pe nzembo yebani esimbaka pe mboko bato bakoki bakanisela bino yambo tokota na bozindo ya loyembo ya Fumukimbangu oyo bakose refere nango facile kasi guitare wana son wana yeba na bato deja nazoki na kobela yaka nazoki mena yonte nzembo tusakisula badilu bon nzele uningana ningati yo nzele matema bazana kite amituni solo ngamani Kolomi dale manasa Masala nyoso mona zuyo Nabola yeko kabola biso Ameki pe ale isa yomuma Zele yolandi mabeba sala Somo Natija zanina zele Motime bebi makila nzoka sepani molimo ekomi kaina mais faut kolobaki na nzembo oyo compositeur ezalaki yo alors nani asali remix nango Matilou asali remix nango faut que expliquer donc nzembo papa retouchaki bomo mesano kaka so bayeli bino texte bo confectionner yango bo tongi yango arrangement na bayopi ezaki arrangement na poli rayi kwa basulu to ezaki
meki mpe alaisa yo muma se olandi maboye basala Samo vertige ezali na nzele motema ebebi makila nzoto esokani molimo ekomi kaino mesika papa yosa boutaki na esika oyo soko moto akomi bapesi bino botongi nzembo bobongisi me ezalaki ndenge nini tango mama Vonga ye asepeli ayemba fumuki mbangu na bozindo ezalaki bino difficile te koconfectionne banzembo ya lolenge wana kolandela mokili oyo bino bouti ezalaki pasi parce que faut na kata ben pour sala pina nzembo ke omemi yango mpe paya bato ya lingomba na bandimi yango ezalaka blague te mais biso tozwaki moyen ya kozwa mwa histoire wana na ndenge mpe na mama ya mozindo na ndenge kolokota te bapesi biso mpe totali mama ndaki nango mosaba tokobunda parce que ngai naza na tendance ya kimbangiso ya ngambo na osola asali nzembo fo ezalaka na tendance bon lera na tete de tendance oyo vraiment eza différent nga mpe nazwi moyen mpe ya kobakisa bamaloba tudusa tobuni nango na mama Vonga tete ok toye nango toye na skelete bayoki te entourement ya fo bosalaka kote studio yango wana erengi tozwa bamission ya libanda biso bete tozwa bamission ya libanda tozwaka bano tokokuta yango tozwaki bano tosélectionne bango tozwi bango toza koforme bango bokoyokaka travail oyo bano basali na peu de temps tozali mo une année na bango na bana vraiment baza kosimile très bien tomonaki moyen tozwa bato ya libanda te mais kote basouffle te tozwaki bato ya libanda mpe babetaki souffle mpona kotia eloko na makilo nango matondo ekumbi biso ya kokota penza na bozindo tokomi na lokoso ya kogute bongo bozindo elobaki mama Vonga ye toyebi te bokobanda na nzembo nini na batitre bopropose biso ezali wiza likambo ya kokamwa fumuki mbango na ndingisa na bino tobanda na titre nini mpo ya kosepelisa bandeko balandi otomi ya kompanda na fumuki mbango ndenge toyembi ye na bozindo penza nalingi tobanda nango matondo mingi nzila epesameli bino fumuki mbangu na bozindo nango lelo botika ngai na ganga mokili mobimba eyokanga mata likolo ya ngomba yo moto moyindo belela kombo ya fumuki mbangu koyoka soni te atongoli libota ya moto moyindo Asia Amerika Afrika Oceani pe Europa fumuki mbangu mokili ekelama na makambo ebele asesengeli toyeba makambo yango mwana moko azalaka na miso akofungwana makambo aza komona yebi yango te mapomba ma ai fumuki mbangu vuluzi ayakofungola biso miso ekola muka na pongi fumuki
Kimbangu alobi tolamuka. Ayayaya, tolongwa na bosoba Totika koko sama. Ayoyoyo, tolanda biso banson. Bozipoli ya maye mabombama. Gita, Papa Yosa. Bozipoli ya maye mabombama. Fumu Kimbangu mvuluzi aeko fungola biso miso. Ekolamuka na pongi. Fumu Kimbangu alobi tolamuka. Ayeyo, tolongwa na bosoba Totika koko sama. Ayayaya, tolanda biso banson. Bozipoli ya maye mabombama. Fumu Kimbangu mvuluzi. Kimbangu alobi ndekolamuka na pongi. Tolimbisana tosalisana tolingana. Bomba Kimbangu lokumu ya moto moindo. Mame mama kipapita. Mame mama kipapita. Keba. Attention. Tango tole fufu ya jata bombi. Na pusiere ya makayabu. Bisuka ya dendo na makoso tosombi malade na mweshe. Fumu Kimbangu alobi ndekolamuka na pongi. Tolimbisana tosalisana tolingana. Kao. Bomba Kimbangu lokumu ya moto moindo. Mame mama kipapita. Mame mama kipapita. Keba. Attention. Kasi kisi ya kosomba traitement ezali clocheur. Bisoko babola misolo na maboko ezali te. Nde liwa Eyambi biso. Malade ngo. Ndeko ya liwa. Liwa Euti na malade. Fumu Kimbangu alobi ndekolamuka na pongi. Tolimbisana tosalisana tolingana. Kao. Bomba Kimbangu lokumu ya moto moindo. Mame mama kipapita. Mame mama kipapita. Keba. Attention. Matondo wana boyoki bozindo. Awana kati ya ndako ya mosala etondi bato mike. Mbote na ndeko nanga mama likambo Soni Molopwe. Awana ndako ya mosala kuna tomoni
MK Flash ponini tende komo pandisango musieta bato batondi mike penza tokosisa kotanga binote boyende ezalaka bo akompanyaka mosala na bino boyende ezalaka nengo avonga ye bato bayembaka lokwa kaka ndambo abakombo ya yaki mpavita bino boyembi fumuki mbango na bozindo koyoka nzembo ye vraiment bozwi tango boni mpona kolamba maloba kitoko boye kosekwisa lisu makanisi mito ya bato. Merci. Maloba kitoko miziki ebima kitoko ezalaka kozwa temps mingi. D'abord kosala nano parole oteste yango tojuge yango tobandi kosala mélodie sans guitare kokotisa yango na guitare episali presque une année tosali une année na misala oyo na muke kaka matondo lokola si tokoti na be ya mindule bandeko bazali na nsima mpe bokozwa mwa ntango ya mboka ya kopesa soko mwa bambote kasi na ino tokomi wana te lokola mpe etando ezengonga tokomi na kosite topesi lisusu eteni ya nzembo ya mibale tosepeli na maloba ya mama vonga ye bato bayembaka eteni kasi bango balingaki bozindo ya kombo ya fumuki mbango epai etikali lisusu epai na bino pona nzembo ya mibale oyo kosepelisa bandeko neteni ya Canada kuna tomoni nengwa kandolo kamito ya Congo ponini te tata kongolo ponini te na Colmar na France kuna ndeko lubokolo makambo bolukaki tolukeli bino baye babunga mama vonga ye papa yosa na mindule sika bozindo ya fumuki mbango malobo mboka bino kuna. Suka mokolo nini to misosola e toluka nzela bakoko baloba na mokili miso makasi ndoki te yo butu moi kaka se na mpongi lamuko sokola miso olongwa na bozoba. Oh, Africa, yone berceau de l'humanité. Tala ndenge bazali kolula yo, otonda bomengo sukate. Oh, Africa, yone berceau de l'humanité. Tala ndenge bazali kolula yo, otonda bomengo sukate. Oh, fina mamubeto kwangolo zazo katula kakumyamyo kanda ndombe pasizi sakidi futuka bana pambu wa vidila tuvanga luzo lolwa tata buluzi ese kwa tata mwendeto fumo kimbavu nesunyanzila ngana boye kolata bilamba ya tombola bwaka kuna yebiba yebalata kite soki bakufito bato ya bomoi na boy nanga na boye
Olanda bonzombe ya bampaya nzala panda telema telema beta lokole mokili eningana soki bakufito bato ya bomoi na boy na ngai na boye olanda bonzombi ya bampaya nzala panda telema telema beta lokole mokili eningana sopa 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 mapamboli sopa ngambo nini tomema biso bana bayo tonyomba makana ndenge ya boye fungola na monoko esi elongwa minyololo na maboko pe makolo ekwea biza fumu kimbangu biza nzala panda elema o nzala panda sonyanza elongo na bangunza elele zelele zelele sopa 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 mapamboli sopa nakokanga nakolemba te po ete matoi na bino epasuka bino badongolo miso wiza fumu kimbangu banengwango tomwe ya prince ya kwamba mwe zelele sopa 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 mapamboli sopa yosa Makedika
matondo biso tolobaka melodi kaka te kasi maloba bomoni ntina mama vonga yalobaki bayembi bozindo ya mfumu kimbangu etando ezengonga tokomi mpenza kobelema na suka ya masolo na biso baindo bolamuka ya mokolo mwa lelo nengo avonga ye ntango epesameli bino na mwa minite mibale na baye balingaka bino babungisaka mondelo na bino baye balingaka bino babungisaka numero na bino bayebaka lisusu te boefraka mpo bakundaka bino nzoka boze na bomoi bandeko ya libanda bandeko ya awa ya kati ya mboka botali kamera bolobi na bango maloba pe bopesi numero ya contact na bango na bandeko yonso balingi basolola na mama vonga ye bino ba musicien bobongaka na ndengo bobongelaka wana ezena bato ebele base kokanisa ndenge nini lipapa ndenge nini sako ekomela mama vonga ekasi bayebi mondelo te malobomboka bino. Merci mingi na pesi bino na merci mingi pondeki boyambi biso na kati no esika etando na bino ke oyo na kumisi nzambe mingi nalingi koyebisa na bayeba libanda ya mboka lokola o bino boyebaki nga vonga ye bato na lokuta batambusaka sango ntango abeti akei yaya pongolo baye kokende basali na makanisi na bango ke ngai mama vonga ye mpe nakufa te naza na bomo ya en forme sante kitoko yango bozomona nazaki moke te ya maneke nakoma munene kaka matembele ya Congo yango nalingi koadresse na bino bandeko na nga baiboa na poto baiboa partout surtout na pesi mingi na Nengwa Lusansu mama Siska Lusansu José Kapesa famille na bino mobimeskali bozali kuna bolanda ngai na émission oyo na sali bino tobengeka bino banengwa yango nangine kopesa numero na ngai naza na Kinshasa wa naza na orchestre naza ko répéter na IPN naza na posa na bino na kopesa bino numero na ngai o aza na posa ko benga nga tout moment téléphone na nga esaka nango ya kokangama te esaka polele ata minuit 1h 2h tongo ngonga nyonso na yambaka mutu nyonso 084 72 33 828 084 72 33 828 wana moto nyonso alingi kozwa mama vonga ye bokobenganga na numero wana nakopesa esu numero mosusu 081 32 00 110 081 32 00 110 contact nanga wabino mama vonga ye yango wana napesi bino nyonso babai bambote otikala na kimia matondo tokosukisa na papa yosa to baluki na eteni ya sima to bandi na loboko ya mwasi ndeko bopesi kombo na bino mbote na bato mibale to basato kolandela ngonga tokomi penza na suka. En tout cas merci merci na bino de aussi ba biso na plateau na kombo la biso Malki Lutila toyembia na orchestre mavonga bazwa biso ba cadeau biso grâce bokoyo ba Eva na biso mizolo boya na kata disque tango ngoma na biso commenter za te to pesa kambote bande konyoso ba orchestre ezali ebeta to ngozo orchestre benga ngoto koza na pesa mbote kaka ndenge mama pesa kina mama bisansu ngunza na bangola nyonso bangunza makengele ngunza lukau to pesa bino mbote la bande konoso to balandi biso na kati ya manaka na bino toleki mbote mingi bisika bino nyonso boza botala biso oyo mwana na bino ndeko na bino misia na bino tata mboku kumpemba napesi mbote mpe africain libre oyo aninga bikotele bisika azali jino kino droit chemin bisika azali nabusa tv nanga le padre kuna na miki vraiment merci ya toro ndenge ozosala bisino pasala tambote ya to bino tu oyo topesi mbote na oyo topesi te eza émission oyo ebandeli me ya suka te tokoliki yango etikali bino nyonso tokosalaka ndenge ezala mpongo bosepela bambote te kaya ya liboso topesi mbote na bandeko nyonso bozela ezoya diske toloba to na diske
mbote na bangunza nyonso bolemba biso te bana botia biso na bandombolo na bamwangisi nyonso bolemba biso te longo kimabele boyoka diske tosuki bo biso ne bapola comparaison sango chef coutumier village ya Mélodie mwana ya papa oyo osala mikolo boyoka baaccompagnement oyo papa oyo apesi susu badini donc naasi ntango diske bokosepela napesi mbote na tatatsakala Poiti na Londres, napesi pe nengo bikoteli na Londres, mamu na France, bambote belé, longo kimabel na Canada, bambote belé, nyonso bandeko bana ngola partout, pesi mino bambote belé. Matondo wana ezalaki bongo baye bandeko ba accompagner bongo mama vonga ye na mosala kitoko oyo bakanisaki koyemba bozindo ya mfumu kimbango. Papa Yosa tokomi penza na suka ya mboto ka titre ya suka par rapport ya 3 titres ezalaki prévu na mokolo mwalelo mwa maloba pene teni na bino baye babungisa kozala ya Papa Yosa na makanisi bato ba yebaka lisusu te ke Papa Yosa wana oyo akela mindule abongisa mindule telelo azena bomoi maloba pe bopesi numero na bino ya contact ya mboto sukisa manaka naza mingi takoloba na sepelo mingi nga nazaka na esengo ndenge na nkataka bajeune boye epesanga plaisir parce que nous sommes obligés ya koencadre bango mpo bango nde bakozwa relève na biso voilà omonaka na plaisir mingi mais nazosenga bango nka botosi kaka bon numero nanga telefone 081 559 081 559 94 081 559 94 bon ndenge kaka bandeko batangi bakombo ya bato wana le batangi kombo na ye tolingi bo agir lero yoki yango fo agir ngai mpe bato bazomona ngai oyo bayebi ngai baagir mai napesi mingi mbote na ndeko na nga bo Paul Mantiamina na Shiko Mawato na badizi epuis na Jean-Paul Kitenge me baza ebele Dino Vangu bana tout ça baza ebele bon toza kaka yali kaka te ndenge bomonika tosali makambo ya mfumu kimbango soso na banzembo na biso susu ya mokili oyo tosala mpe mokili ezali nga na mamavumu ya terrible lisusu bokoyoka yango mais tozala na kati ya kotombola kombo wana ya mfumu kimbango mpo mutu na prophète na ye fo akumisa ye oyo ningola te eza ndenge wana très bien yango wana tozala concentré na kati ya mfumu kimbango. Alors la piste mbote ya trop pour agir, pour réagir. Mama Vonga ebo ngai bo bakisa eloko tokomi penza na suka. Nalingi ko bakisa boye. Ndenge papa yo salobi o banzembo na biso mususu oyo bayebaka biso nango. Alors toza na titre moko blessé de guerre. Nakoyemba ngo kutu bato bafinaka des doigts na kubanga. Blessé de guerre, ba mama ba blessé de guerre. Toza ebele mokili mobimba. Blessé de guerre zani. Ya mibalo basundolaka basi. Abotinga bana mitano atiki ngai. Nakobokola bana ngamoko nakoteka makala, nakoteka ndunda. Nakobunda classe ya bana kobokolo bana. Bon, tata na keli susu. Azui sumu susu. Azemisi susu. Atiki mama wana kaka ndengo bako déjà maboni mibale. Boba mama na babengi bango bane ba blessé de guerre. Wana nzembo wana biso batata tokoyoka ngo na bolingo te na koliki. Ba blessé de guerre toza ebele awa. E ba mama bakomo na mka 5h. Tata alali. Mama si sapongi te ake koyela bis koteka pona kobokolo bana. Yo papa olali. Tango ye mama lambi 22h a servi yo biloko. Naza nani? Blessé de guerre. Matondo bomba lisolo wana tokozongela yango ya blessé de guerre. Tokoliki ya mokumba yango soko biso batata tokumbi yango ezalaka nango malamu. Kasi soko kaka mwasi akomi ekomi loboko moko nasala nini nabi matongo na yelo biloko ezalaka kaka. Boso sola tobendi penza suka ambiance ezalaki esengo pesa yetondi biso motema kasi esengi tokabwana na bino. Nakotelema kotika loyembo ya suka bomona mosala mama Vonga yeba sali.
soko boze kotia loboko na misala yeze kobota mbuma te soko boze kosunga makambo yeze kobota mbuma te botala makambo esengi bosunga botala misala yesengi bosunga tokobeta sete mingi te conscience ya moto ebongaka malamu na moto akabina conscience ke na moto baforce kokaba nangaki koloba boye papa nzembo oyo eza likambo ya kokamwa yango nakanisi bino bandeko na ngai bakongolais partout bozali na mikili ya poto eza na mikili ya Afrika nzembo esalaka ngai mama na bino vonga mawa mingi paske mboka Congo etondi kita ebele donc toza na richesse ebele kati na mokili ya Congo metala ndenge congolais azali totondi na kita ebele me toza kosepela na eloko moko te toza na diamant toza na cuivre toza na or toza na coltan toza na nyonso malakite toza na nyonso oyo etali richesse oyo tata mokeli nzambe na biso apamboli mabele oyo bamisusu kutu biso bana Kongo tobimi tokimi mikili ya poto mpo na pasi kita na biso toza korejuire nango te kita na biso toza kosepela nango te yango wana bandeko na nga boyoka nzembo oyo vraimen na bokebi nyonso oyo etondango bomengo kasi moto yango mobola monene pasi mpasela ta enzoto mobimba bato bazali kouta bipai na bipai bazali koyela bomengo yango kasi kolo na yango ayebi ntina te azali kotika basusu baswa nango batondisa mabenga nsima baseka mawaema naleli mongongo mokauki pasi na motema zala mayele fungola miso sosola mokili ndenge ezali kotambola mawa mpe pasi na mboka Kongo likambo ya kokamwa ye na mokili moto afandi likolo ya mabele oyo etondango bomengo kasi moto yango mobola monene ndenga na yo pasi elata nzoto mobimba nga na yo mobola bato bazali kouta bipai na bipai bazali kowela bomengo yango kasi kolo na yango ayebi ntina te azali kotika basusu bazwa na bango baatondisa mabenga nsima baseka mawaema naleli mongongo mokauki pasi na motema zala mayele fungola miso sosola mokili ndenge ezali kotambola elikya na ye nalola kotungi mpona nini bongo alobi ezali volonte ya nzambe ya boyi alobi ezali ete kozoba na biso bozoba ya biso moko soki toyebaki ete zumondele maome arabe buda langi ya mosaka vumuki mbangu moindo elikya na ye
balobi ezali ete bozoba na biso bozoba ya biso moko Salama yele Fongola miso Sosola ndeko Ndenge mokili ezali kotambola Fongo ndumuki mbangu Nakomi liboma Eloba papa ebele Lele